Abima nde nini? Abima na butu, aza awa, petit na ngai, olivaka te. Aza awa, aza awa, azosolola na phone kutu ya motu nanga. Totelemi na pesi, azosolola na avocat na ye. Donc azali, hein? Toza ni même pavillon, même chambre, un voisin. Alobi kutu ye avalala ala moswahili, fa baye boki bake bakirele mpe boki na bashimboki naza nango. Donc fa baye boki ya moswahili, akolala sans boki te. Toza na ye na ye so Jonathan oyo nazwi biso temps normal oyo abimi rien, ye kutu akamwa makambo mango. Donc soki ebimeli wapi, toza ne awa, bakirele mpe cupa baye na bashimboki donc. Président Pepele. Parce que nalingi nakoka te, nakota mpe na eloko na bino na ministre quelque part. Merci. Bagouverne bazali awa, botianga mpe quelque chose. Nakovandaka boye te, il faut nasala mosala. Pepele. Donc welcome. Merci. Kitoko. Merci. Tolobi todéveloppe kitoko. Lobi tokoya tosolola, mpo ntango mosusu mpe Nzambe apermettre, hasard na vie ezalaka te, président. Nzambe apermettre. Ouais. Pacificateur. Pacificateur. Abima nde nini? Abima na butu, aza awa, petit na ngai, olivaka te. Aza awa, aza awa, azosolola na phone kutu ya motu nanga. Totelemi na pesi, azosolola na avocat na ye. Donc azali, hein? Toza ni même pavillon, même chambre, un voisin. Alobi kutu ye avalala ala moswahili, fa baye boki bake bakirele mpe boki na bashimboki naza nango. Donc fa baye boki ya moswahili, akolala sans boki te. Toza na ye na ye so Jonathan oyo nazwi biso temps normal oyo abimi rien, ye kutu akamwa makambo mango. Donc soki ebimeli wapi, toza ne awa, bakirele mpe cupa baye na bashimboki donc. Président Pepele. Parce que nalingi nakoka te, nakota mpe na eloko na bino na ministre quelque part. Merci. Bagouverne bazali awa, botianga mpe quelque chose. Nakovandaka boye te, il faut nasala mosala. Pepele. Donc welcome. Merci. Kitoko. Merci. Tolobi todéveloppe kitoko. Lobi tokoya tosolola, mpo ntango mosusu mpe Nzambe apermettre, hasard na vie ezalaka te, président. Nzambe apermettre. Ouais. Pacificateur. Pacificateur. Abima nde nini? Abima na butu, aza awa, petit na ngai, olivaka te. Aza awa, aza awa, azosolola na phone kutu ya motu nanga. Totelemi na pesi, azosolola na avocat na ye. Donc azali, hein? Toza ni même pavillon, même chambre, un voisin. Alobi kutu ye avalala ala moswahili, fa baye boki bake bakirele mpe boki na bashimboki naza nango. Donc fa baye boki ya moswahili, akolala sans boki te. Toza na ye na ye so Jonathan oyo nazwi biso temps normal oyo abimi rien, ye kutu akamwa makambo mango. Donc soki ebimeli wapi, toza ne awa, bakirele mpe cupa baye na bashimboki donc. Président Pepele. Parce que nalingi nakoka te, nakota mpe na eloko na bino na ministre quelque part. Merci. Bagouverne bazali awa, botianga mpe quelque chose. Nakovandaka boye te, il faut nasala mosala. Pepele. Donc welcome. Merci. Kitoko. Merci. Tolobi todéveloppe kitoko. Lobi tokoya tosolola, mpo ntango mosusu mpe Nzambe apermettre, hasard na vie ezalaka te, président. Nzambe apermettre. Ouais. Pacificateur. Pacificateur. Abima nde nini? Abima na butu, aza awa, petit na ngai, olivaka te. Aza awa, aza awa, azosolola na phone kutu ya motu nanga. Totelemi na pesi, azosolola na avocat na ye. Donc azali, hein? Toza ni même pavillon, même chambre, un voisin. Alobi kutu ye avalala ala moswahili, fa baye boki bake bakirele mpe boki na bashimboki naza nango. Donc fa baye boki ya moswahili, akolala sans boki te. Toza na ye na ye so Jonathan oyo nazwi biso temps normal oyo abimi rien, ye kutu akamwa makambo mango. Donc soki ebimeli wapi, toza ne awa, bakirele mpe cupa baye na bashimboki donc. Président Pepele. Parce que nalingi nakoka te, nakota mpe na eloko na bino na ministre quelque part. Merci. Bagouverne bazali awa, botianga mpe quelque chose. Nakobandaka boye te, il faut nasala mosala. Donc welcome. Merci. Kitoko. Merci. Tolobi tokodeveloppe kitoko. Lobi tokoya tosolola, mpo ntango mosusu mpe Nzambe apermettre hasard na vie ezalaka te, président. Nzambe apermettre. Ouais. Le pacificateur. Pacificateur. Abima nde nini? Abima na butu, aza awa, petit na ngai olivaka te, aza awa, aza awa, azosolola na phone kutu ya motu nanga, totelemi na pesi, azosolola na avocat na ye. Donc azali, hein? Toza ni même pavillon, même chambre, un voisin. Alobi kutu ye avalala aya moswahili, fa baye boki baki bakirele mpe boki na bashimboki naza nango. Donc fa baye boki ya moswahili akolala sans boki te. Toza na ye na ye so Jonathan oyo nazwi biso temps normal oyo abimi rien, ye kutu akamwa makambo yango. Donc soki ebimeli wapi, toza ne awa, bakirele mpe cupa baye na bashimboki donc. Président Pepele. Parce que nalingi nakoma te, nakota mpe na eloko na bino ministre quelque part. Merci. Bagouverne bazali awa, botianga mpe quelque chose. Nakobandaka boye te, il faut nasala mosala. Donc welcome. Merci. Kitoko. Merci. Tolobi tokodeveloppe kitoko. Lobi tokoya tosolola, mpo ntango mosusu mpe Nzambe apermettre hasard na vie ezalaka te, président. Nzambe apermettre. Ouais. Le pacificateur. Pacificateur. Abima nde nini? Abima na butu, aza awa, petit na ngai olivaka te, aza awa, aza awa, azosolola na phone kutu ya motu nanga, totelemi na pesi, azosolola na avocat na ye. Donc azali, hein? Toza ni même pavillon, même chambre, un voisin. Alobi kutu ye avalala aya moswahili, fa baye boki baki bakirele mpe boki na bashimboki naza nango. Donc fa baye boki ya moswahili akolala sans boki te. Toza na ye na ye so Jonathan oyo nazwi biso temps normal oyo abimi rien, ye kutu akamwa makambo yango. Donc soki ebimeli wapi, toza ne awa, bakirele mpe cupa baye na bashimboki donc. Président Pepele. Parce que nalingi nakoma selika te, nakota mpe na eloko na bino ministre quelque part. Merci. Bagouverne bazali awa, botianga mpe quelque chose. Nakobandaka boye te, il faut nasala mosala. Donc welcome. Merci. Kitoko. Merci. Tolobi tokodeveloppe kitoko. Lobi tokoya tosolola, mpo ntango mosusu mpe Nzambe apermettre hasard na vie ezalaka te, président. Nzambe apermettre. Ouais. Le pacificateur. Pacificateur. Abima nde nini? Abima na butu, aza awa, petit na ngai olivaka te, aza awa, aza awa, azosolola na phone kutu ya motu nanga, totelemi na pesi, azosolola na avocat na ye. Donc azali, hein? Toza ni même pavillon, même chambre, un voisin. Alobi kutu ye avalala aya moswahili, fa baye boki baki bakirele mpe boki na bashimboki naza nango. Donc fa baye boki ya moswahili akolala sans boki te. Toza na ye na ye so Jonathan oyo nazwi biso temps normal oyo abimi rien, ye kutu akamwa makambo yango. Donc soki ebimeli wapi, toza ne awa, bakirele mpe cupa baye na bashimboki donc. Président Pepele. Parce que nalingi nakoma selika te, nakota mpe na eloko na bino ministre quelque part. Merci. Bagouverne bazali awa, botianga mpe quelque chose. Nakobandaka boye te, il faut nasala mosala. Donc welcome. Merci. Kitoko. Merci. Tolobi tokodeveloppe kitoko. Lobi tokoya tosolola, mpo ntango mosusu mpe Nzambe apermettre hasard na vie ezalaka te, président. Nzambe apermettre. Ouais. Le pacificateur. Pacificateur. Abima nde nini? Abima na butu, aza awa, petit na ngai olivaka te, aza awa, aza awa, azosolola na phone kutu ya motu nanga, totelemi na pesi, azosolola na avocat na ye. Donc azali, hein? Toza ni même pavillon, même chambre, un voisin. Alobi kutu ye avalala aya moswahili, fa baye boki baki bakirele mpe boki na bashimboki naza nango. Donc fa baye boki ya moswahili akolala sans boki te. Toza na ye na ye so Jonathan oyo nazwi biso temps normal oyo abimi rien. Ye kutu akamwa makambo yango, donc soki ebimeli wapi, toza ne awa, bacréeli mpe cupa baye na bashimboki donc. Président Pepele. Parce que nalingi nakoma zeluka te, nakota mpe na eloko na bino na ministre quelque part. Merci. Bagouverne bazali awa, botianga mpe kaji. Nakobandaka boye te, il faut nasala mosala. Pepele. Donc welcome. Merci beaucoup. Kitoko. Merci. Tolobi tokodévelopper kitoko. Lobi tokoya tosolola, mpo ntango mosusu mpe Nzambe apermettre hasard na vie ezalaka te, président. Nzambe apermettre. Ouais. Le pacificateur. Pacificateur. Abima nde nini? Abima na butu, aza awa, petit na ngai olivaka te, aza awa, aza awa, azosolola na phone kutu ya motu nanga, totelemi na pesi, azosolola na avocat na ye, donc azali, hein? Toza ne même pavillon, même chambre, un voisin. Alobi kutu ye avalala ala moswahili fa baye boki bake bacréele mpe boki na bashimboki naza nango, donc fa baye boki ya moswahili akolala sans boki te. Toza na ye so Jonathan oyo nazwi biso temps normal oyo abimi rien, ye kutu akamwa makambo yango, donc soki ebimeli wapi, toza ne awa, bacréeli mpe cupa baye na bashimboki donc. Président Pepele. Parce que nalingi nakoma zeluka te, nakota mpe na eloko na bino na ministre quelque part. Merci. Bagouverne bazali awa, botianga mpe kaji. Nakobandaka boye te, il faut nasala mosala. Pepele. Donc welcome. Merci beaucoup. Kitoko. Merci. Tolobi tokodévelopper kitoko. Lobi tokoya tosolola, mpo ntango mosusu mpe Nzambe apermettre hasard na vie ezalaka te, président. Nzambe apermettre. Ouais. Le pacificateur. Pacificateur. Abima nde nini? Abima na butu, aza awa, petit na ngai olivaka te, aza awa, aza awa, azosolola na phone kutu ya motu nanga, totelemi na pesi, azosolola na avocat na ye, donc azali, hein? Toza ne même pavillon, même chambre, un voisin. Alobi kutu ye avalala ala moswahili fa baye boki bake bacréele mpe boki na bashimboki naza nango, donc fa baye boki ya moswahili akolala sans boki te. Toza na ye so Jonathan oyo nazwi biso temps normal oyo abimi rien, ye kutu akamwa makambo yango, donc soki ebimeli wapi, toza ne awa, bacréeli mpe cupa baye na bashimboki donc. Président Pepele. Parce que nalingi nakoma zeluka te, nakota mpe na eloko na bino na ministre quelque part. Merci. Bagouverne bazali awa, botianga mpe kaji. Nakobandaka boye te, il faut nasala mosala. Pepele. Donc welcome. Merci beaucoup. Kitoko. Merci. Tolobi tokodévelopper kitoko. Lobi tokoya tosolola, mpo ntango mosusu mpe Nzambe apermettre hasard na vie ezalaka te, président. Nzambe apermettre. Ouais. Le pacificateur. Pacificateur. Abima nde nini? Abima na butu, aza awa, petit na ngai olivaka te, aza awa, aza awa, azosolola na phone kutu ya motu nanga, totelemi na pesi, azosolola na avocat na ye, donc azali, hein? Toza ne même pavillon, même chambre, un voisin. Alobi kutu ye avalala ala moswahili fa baye boki bake bacréele mpe boki na bashimboki naza nango, donc fa baye boki ya moswahili akolala sans boki te. Toza na ye so Jonathan oyo nazwi biso temps normal oyo abimi rien, ye kutu akamwa makambo yango, donc soki ebimeli wapi, toza ne awa, bacréeli mpe cupa baye na bashimboki donc. Président Pepele. Parce que nalingi nakoma zeluka te, nakota mpe na eloko na bino na ministre quelque part. Merci. Bagouverne bazali awa, botianga mpe kaji. Nakobandaka boye te, il faut nasala mosala. Pepele. Donc welcome. Merci beaucoup. Kitoko. Merci. Tolobi tokodévelopper kitoko. Lobi tokoya tosolola, mpo ntango mosusu mpe Nzambe apermettre hasard na vie ezalaka te, président. Nzambe apermettre. Ouais. Le pacificateur. Pacificateur. Abima nde nini? Abima na butu, aza awa, petit na ngai olivaka te, aza awa, aza awa, azosolola na phone kutu ya motu nanga, totelemi na pesi, azosolola na avocat na ye, donc azali, hein? Toza ne même pavillon, même chambre, un voisin. Alobi kutu ye avalala a moswahili fa baye boki bake bakelele mpe boki na bashimboki naza nango, donc fa baye boki a moswahili akolala sans boki te. Toza na ye na fco Jonathan oyo nazwi biso temps normal oyo abimi rien, ye kutu akamwa makambo yango, donc soki ebimeli wapi toza ne awa bakelele mpe cupa baye na bashimboki donc. Président Pepele. Parce que nalingi nakoma selika te, nakota mpe na eloko na bino na ministre quelque part. Merci. Bagouverne bazali awa, botianga mpe quelque chose. Nakobandaka boye te, il faut nasala mosala. Pepele. Donc welcome. Merci beaucoup. Kitoko. Merci. Lobi tokodévelopper kitoko. Lobi tokoya tosolola, mpo ntango mosusu mpe Nzambe apermettre hasard na vie ezalaka te, président. Nzambe apermettre. Le pacificateur.